Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Lettre 1, numéro 001, par EDISSK, par CF, par TG, par WMD, par 2019. Transmis copie pour information O, A et O. Sa divinité, chef spirituel et représentant légal de l'Église bordiste, papa conseiller direct du chef spirituel en charge de l'économie et du développement, tous, à Kamba, Jérusalem. Président général du comité mixte Angola, Bafle à Kinshasa. Président de la commission des contributions site de Tadi. Objet, Ekateli Pona Kotimola Nzela ya site ya Tadi. Bandeko Banso ya comité mixte Angola. Bafle na mikili miampoto pays d'Europe ya église kimbondiste. Batata pe ba maman. Na Kongo ya tata mwana fe tata molimo santu. Boya mbambote ya bolingo monene euti epai na biso bandeko na bino. Bana ya papa Simon Kimbangu Kiangani molimo musantu. Sango ya koyebisa bino ezali mingi te. Kasi boyebi ete papa mokonzi ya bule, mokonzi ya lingomba na biso, papa Simon Kimbangu Kiangani apesa biso musala monene ya kotonga site ya Tadi kuna na nkamba Yerusalem. Pona yango asengi biso ete po misala etambola malamu pe na ndenge ekoki esengeli tosilisa naino kobongisa nzela oyo ekenda na Tadi. Nzela wana ezali na bangomba minene, bangomba ya kotelema pe ya milai penza. Ne tosali engagement na office de route po asala yango. Yango wana esengami na bino contribution ya lombango ya $10,000 donc $10,000 américains pour été misala esalemi. Na yango révérend pasteur Dumbi Diampaka, Dumbi Dipaka Faustin, azali na mukumba ya kokongolo mosolo yango kuna na mikili na bino ya poto na ba ressortissant ya Angola pe ya Bafle. Pe kokomisa miango, kokomisa bisolo yango na Kamba Nouvelle Jérusalem, direction générale, na comité mixte Angola Bafle ndenge akosalaka yango. Voyez ete ye révérend pasteur Fumbi Ibaka Faustin azali na mukumba ya relation extérieure na commission de construction ya site de Tadi. Toseli boyamba ye pe bosala na ye elongo na résultat ya kitoko emonana na suka ya sanza ya mitano. Femme, alors que c'est tout bien en joie. Tosala musala ya Tadi. Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani asepela biso banso tozwa mapamboli ya binene oyo abombeli biso. Tika tata Nzambe, kolo Yesu pe tata molimo musantu bazala na biso. Tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo musantu. Amen. Et pour Mami Bongo, il est signé directeur général, le révérend Rumba Diamou Alphonse, représentant légal, premier suppléant. Voilà.
na Congo ya tata mwana pe tata musantu wana ezali loki bandeko ya Angola bafeu na yango ye amaya kuzolaki na telefone bazali na Bruxelles azali logi kuna na papa révérend pasteur Maroa conseiller général yango tokolaki moto moko ndeko moko oyo azala président ou présidente ya bana Angola bafeu tokobenga ye papa pasteur aya ozali na ntango mingi akoloba l'essentiel po ete tozali na misala oyo papa azozela kolobelo papa pasteur pour la sensibilisation oyo ye azosala. Na combat tata mwana pe tata molimo centre ndenge toyoti kolanda journée ezali hyper chargée donc moyen tozwa temps mpena ya mingi eya te mais toujours est-il que biso nyonso toyoti kolanda awa ndenge oyo nyonso bati na biso na mokanda ngai nazobeta mwa sete moke kasi bokolimbisa yango nabeta sete tobondela mwa moke tout ça na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre tata nzambe papa kisoke lukelo charme daniel kolo yesu tata dialunga na kyanga di salomo molimo centre papa diange na kuntima joseph bio nyonso misato na kati ya nzambe moko papa simon kimbangu yo wana kaka papa simon kimbangu kyanga nzambe bakobo na biso nzambe batata na biso nzambe na biso nzambe ya bana na biso nzambe ya bana na biso nzambe oyo akeli likolo na se na nyonso eza na kati nzambe oyo azalaka oyo azali oyo akozalaka nzambe oyo abeti tolo ete akovanda na ye na se akokisa bilaka abimisa moto moyindo na mpasi oyo aza nango papa ngai mwana na yo nali kozwa maloba awa naza kokoka te kokisa ngai soko limbisi nga mabunga na ngai limbisa pe tata mama mpe baza koluka ngai awa papa na ye awa kosala tourisme te na ye awa mpona kolobela bokontinue ya likolo toloba particulièrement kolobela botongi nkamba yo tata dialunga na olobaki ete soki botongi nkamba te so botongi eluselemi te mpasi na bino kosila te nde na ntina wana papa biso toya tala bato minene bazali awa oyo bayebi mosala na okoleka soki olati nga te nga na oloba nini yango nasengi yo yaka lata ngai yo moko oloba nga nazala ensemble instrument yo mobateli mpate malamu zala liboso ngai nalandaka matambe na yo nakosengo nyonso nakoba tata mwana mpe tata molimo centre amen nakoba tata mwana mpe tata molimo centre nde toti koloba tokozala pena molai te tolandi mokanda biso nyonso donc tozali na mission tozali porteur ya mokanda euti nkamba mokanda wa biso nyonso tolandi objet ya mokanda wana ezali ekateli mpona botongi nkamba mpona kotongi tati mpona nzela ya tati nzela oyo bakotaye na tati batata bamama mingi kati na biso kombo ya tati toyoki yango ka lelo bamosusu toyebi yango deja mingi baoyo tokenda école publique tosala visite ya basite tokóma ntina tati ya solo bato bakoloba me mikolo mpe na lingomba bazobelasa biso bakombo ya ndenge na ndenge sikoyo mikolo ekomi tati en fait tadi eza nini tadi na mokuse ezali mboka oyo ezali mosika mingi te na nkamba je pense à vol d'oiseau ekozala ba 20 tours, même moins de 20 km pour limbisanga soki vraiment naza na précision esika wana te
Alors, et l'on dit des agounas na tête. Tête d'indégué toji oyoka, et ça, site touristique, et je dirais site hautement sacré. Tout ça, la mois de juin. La mois de juin, les alliés mois où ils t'attendent Zambé à la Kisaki, l'Olendo naïe, à la Kisaki Ngouya naïe. Tout est bien, c'est la mois de juin. Tangu, Papa Simon a moni été administrateur du territoire, Léon Morel. Basali, Nikita Nabaro, Basala qui peut être pillé ou envahir le site Saint et Alkamba. À mon avis, était à sécuriser famille biologique. Il a bien famille biologique comme tout ça, pourquoi sécuriser une société. La Tina Anande a Kendeki Kobomba, Maman Mouilou Toebiamo, Tango, administrateur du territoire Léon Morel, à Salia Kebekamba, Papa Simon a dit Maman Mouilou, Papa Fumambanza, na Papa Dengue na Kuntima a Kendeki Kobomba, on a tête. Natani papa Koulou tout parce que y a un compagnon de lutte naïe. Tu es bien banaï kozala naïe partout à banaï kozala. Fait na combat on a dit toi na zala naïe. Donc à combat il va en boula. Bien moi salami était maman Mouilou avant d'aki 3 jours et 3 nuits kuna nandi manqué la date né avant. Tu es mitia zala ina sekuna to kota détail yo na te poto le makambo ya date ya sita date. Alors, tadi ni na weza kuna tu ebete na tadi eza esika oyo kolo esu ndenge bandeko na biso jetiki bayimbaka mokili oyo ngai kimba mokolo esu abisamelanga yango to apisanga yango mais yango ne ntango kolo esu apesaki papa Simon fungola ya mokili ya 4 coins du monde ntango abi ngai Simon Kimbangu wana bakongo nazu fungola à 4 coins du monde. Et bien fungola wana kolo soit pc la ki yango la date. Kuna la tadi eloko ni neza kuna la tadi to ebiete tata nzambe pa la kisanguya na ye babi nzamba za omniprésent. Omniprésent sanza me biso to ebiango motomoko bakangiye na Lumbashi, bakangiye na Goma, bakangiye le Kafela, bakangiye bisika so ikombia na 7. Kasi ndenga banayi kotambola ntoto banayi koyoka papa Simon aza na prison mazo soala bana na na colonie scolaire de Boma ni na we banayi kosala ke bamoni kuna ye mutu moko abanayi ko utiliser avion spirituel hélicoptère wana spirituel ti le les la tête hélicoptère wana et se matérialisa et Boma le koma libanga na ti lelo ezali wana ba oyo bazwa opportunité ba matati likolo na eliswana o babengi na linga ya pakapaka eza na okaka wana na tadi ezali site o ezali hautement concentré na richesse matérielle na richesse spirituelle ndenge papa mokonza boule ezali kambo tokobomba te abayi na biso moi richesse o ezali ke ba grande puissance bazo convoiter un tout petit peu to bazo convoiter Angola par exemple Angola na makasi ya zalango abia fungola ikanga moke po ete Angola ezala ndenge eza sikoyo donc na tadi richesse matérielle à mokili etondi kuna et même richesse spirituelle parce que baobe basala école biblique bayebi ete na tadi kuna nde Mose to Moïse azwelaki le 10 commandements tokoki koénumere makambo nyonso oyo eleka na tadi tokosilisa yango te batata bamama na période tokomi nango toyebi ete bapesaka valeur surtout biso moto moyindo topesaka valeur na eloko so toyoki eza mosika na biso mingi bautaka baafrike baza komi kase en 4 po ete bakende baborin babane bokolimbisa ngamu naza kolobao nazo exemple wana na ndenge akomi lakisa te kasi na ndenge akolakisa monene to monene ya papa Simon nakenda Israel avant nakende Israel nakende kosenga baton na ngambo nakende kosenga baton epa papa Simon Kimbangu biangani nasenge nazokende Israel abi nango elokuta confusion kuna na mokuse batata bamama effectivement ntango nake kuna bandeko na biso bakatolike bazolakisa esika je pense à 14e station esika bakunda nkolo Yesu bandeko na biso mosusu général Gordon donc ayi protestant bana na ye bango baza kolakisa esika mosusu na jardin baza koloba jardin ya Joseph
d'Arimathie. On est ça, Libanda et à Jérusalem, où ils ont clôturé. Total a déjà comme un exemple, on a confusion, de la confusion est belée, ils ont belé. Tout ça, on a colobé la moi. Mais biso tozali na biloko moko oya concret. Lingoma na biso eza riche, eza vraiment riche. Tozali na makambo yo, soki batuni okei nkamba, bakunda papa simo wapi, awu. Mama mulu bakunda yo wapi, awu. Tant on a sokota na landi maté ite mais na oki mutaso be la manœuvre qui massa. Kende kuna mais c'est des histoires réelles qui ont existé palpables. Mais tozo valoriser biloko na biso wana te. Ya monde siko ba seki biso to valoriser biloko na biso wana. Nde na horizon 2021 to biso nyonso lingomba azali ko répertorier kotonga kosala makambo nyonso et kosala ke tokolakisa na mokili mobima na reste du monde. Papa Simon partout à l'égal ma communion sur Oye Asali. Nde la tina wana nde si tatadi gate ba site nyonso et koti na mopepe wana ya botongi. Nde Papa Simon la politique na ya botonga kamba nde totiko lobawa. Amoni ke moko embrasser biloko nyonso na mbala moko ezali mwa matata. Ndako mi ko pesa to aso pesa na ba mouvement et association. Azopesa bango ba responsabilité à botonga tomoni bandeko na biso Afriki bazobongisa mayasi maruna tomoni bandeko na biso ya kinzungidila batongi esika bamona bi esika na zumbu ya kela esika Papa Simon bapesela die kawa lulele kuna na tadi tobi fungola na zumbu ya kela ezali kawa lulele poto sala confusion anati toyebi yango biso nyonso. Alors misala ya tadi eza misala kaka ya comité mixte de Totioloba. Ezali misala au papa apesi comité mixte Angola ba fleuve, mais ezali misala ya lingomba ndenge toza koloba awa. Bon, misala par exemple pour que l'assemblée dimanche passé, et si l'assemblée a dit tout le monde a le qui a outil Kambala na ndako ya Belgique. Mais apesa un renté na misala ya Belgique. Et donc ezali misala ya lingomba. Mais pour être toi léger tata na biso pour être toi kokisa liloba oyo tata molimo centre liloba oyo ya papa Fouambanza ete yo moto moindo soko tongi yeluselemite pasi na we kosila te nde na tina wana epesa biso misala wana oyo na yango lobela wataki etongamaka deja so na bimingi kati na biso toyoki yango lelo oyo na Belgique kuna toba particulièrement paroisse à Bruxelles la paroisse à Anvers basala a déjà au deuxième année biso to ke dans kamba to na temple to ba lobela makambo date. Alors awa mbala liboso me oyo to ya mingi ne to yawa ezali traçage ya nzela. Donc bakonzi ba moni ete kotonga kamba ezobenda mindondo ya ezopesa passe dont on a ba difficulté parce que manuellement to ba dit to kozela te batu ba uta razimba batu bauta kachela bayaka déjà batongaka déjà na maboko mais manuellement c'est pas une mince affaire. Nde la tina wana lingomba a souscrit contrat na office de route bango baza na compétence wana bango nde bakotracer nzela wana oyo nde foto comme ya date priorité à lelo oyo toyebi biso nyonso priorité de priorité ezali musée mais tout autour ya musée makambo ebele ezali oyo toza kosala oyo tozoba justement bapesi bato priorité à lelo mpona ta ezali to salana nzela wana nde yango mokanda batangeli biso awa bakatelaki nkamba comme nation kamba nation to ville autonome nation autonome kamba $5,000 Kinshasa $10,000 pour la Kinshasa nazwaki mpe opportunité ya misala o Kinshasa salisaki bokoni misala cité tata na biso oyo alinga biso mingi mbuta mutu représentant provincial à Kinshasa, à Kitabi, Mora, Boma, Rosali, Sanchisani, pour la comité mixte, ville à Kinshasa contre le Congo central mobile. Il y a un pasteur communal qui est au à Chisani. Kinshasa, Bazali fort avancé, Nalikamboyo, Nabikatilo, à Segela, Angola, ils ont $10,000. Biso Europe, ils ont €10,000. Tant Bakata, il va comprendre, Nazali, Awate, Nazali, l'Afrique. Néanmoins, la moyen de communication développée, nous avons contact
na bato oyo esalaki baninga na biso ya Belgique basalaki politique à chaise vidité bango baparticipaki déjà pe mama na biso moko akutanaki kuna na fête le 27 avril akendeki kosala to tokendeki na ye kosala versement pa mama na poche ye nde azali trésorier na biso kuna. Voilà un peu en quelques mots oyo nalingaki naloba lokola toza na porte baninga na biso oyo bametrizaka monoko oyo elongo na biso ya langue nationale te wayela kota na français awa ezali te bakoya kotuna baninga mosusu. Mais le pasteur qui est passé, en fait, qu'est-ce qu'il a écrit, qu'est-ce qu'il a été raconté là-bas, voilà, bah, tout le monde bah, on m'a modifié, les trouver, bah, il a osé à faire ça la tête. Quand c'est dit Kamouké, là, bah, ça, la monnaie a été pour ima ekoti. Mingi na lingoma tuebi, bah, tu vois le béla, bikateli à bikateli to sinisatol, bikateli to salabo, bikateli du jikin zanzabisati. $10 à papa, makamande na ndenge bato abimela ntango ya pasi ezali misala ya pasi epesameli bana bato bamonela yango pasi tokolemba te tokoyimayima te tosala te nde balobaka na kisasa mama oyo akendeki matanga ake matanga ya bakimangista amoni badefile amoni ndenge solidarité tozala nango abingai lingoma na nde yango oyo ifo nakota akei mpe aladi malongi akomi kimangista. Kasi lobi na mwana fai na ndako ya vanda bo amoni banani o ba mama afiki azu apesi ba mama bo mitu misata azu apesi azongi na ndako vanda muke batu ba ebo nini mama bankoli avani muke nini mama bobi ngoma tsonde sala kabi ba mama na linso mona bino te pardon bokende ngai na yo to sala ndenge wana te tondima kiete to koteka yango wana tata mama to yimayima te epai ya tata nzambe ndenge alobaki epai nabondelaki dimanche passé na Saint-Denis epai ya tata nzambe ya rien pour rien c'est du dona toyoki exemple ya papa pasteur awa moto amutu responsable ya paroisse naoki kozongela yango te kasi oyo tokolobela ya Abraham toyebi biso nyonso tata nzambe alakaki apesaki promesse kasi po ete tata nzambe apesa ye to akokisa promesse yango wana asengaki mwana na ye kaka moko biso nyonso toyebi na bakondition nini moto amutu Abraham azoyaki mwana wana kasi ye mpe afandi akanisi bonimisanga ezali neti otikali na $10 na ndako to 10 euro na kala biso awa baye koloba ete pesa 10 euro ya papa yo vaina na bi otali poche ngati ye na 10 euro sikona pesa 10 euro ya papa mais Abraham ye basengaki mwana akaba mwana ebeka andimaki akabaki mwana mbeka to alingaki akaba mwana mbeka tata nzambe na bonzambe na ye atindaki angelou aya kopesa ye meme to nyama po ete akaba mbeka yango wana toyimayima te tosala mosala oyo baza kotinda biso basengi biso mpo nango biso bana poto tolandi awa 100 euro soko omoni ete okoversion na mbala moko te komitungisa te batranche ezali ndenge babuta bato koloba bakokona motu oyo akoasure suivi parce que biso pour de raison professionnelle tozala na biso awa te totambola mpe mingi tokosala lokola bandeko na biso ya Belgique basalaka nde tokotala ndenge tokosola na bakonzi nazosukisa na mwa lisese ya moke kasi tozala très attentif toluka yango sinon tokokomprendre yango te mwana moko tatane azalaki très riche mais mwana wana azalaki aveugle mwana azalaki aveugle mokolo mosu ayebisi tolanda malamu ozalaka 1 minute mwana nayebisi papa na ye papa yo ozali riche bozala mbongo ebele mpo ngai mwana yo aveugle papa salisa ngai na mona papa dit mwana wana tu vas comprendre difficulté na problème eza te mais mwana ndeka na otoloba di dona abi mwana kende kotokela mai kosumbela bato oyo tosombaka mai ya milangi kende kotokela mai na source mai ya source nga na mela oyo mwana azongeli su papa bi papa na regrete mingi ngai mutu namonaka te otininga songe na otokela mai ya source papa na ye atali abi mwana na ngai ya solo mona atali papa na mona ati bongo lia olia te papa na lia batata ba mama isisi suki wana biso tozali kolela papa fuola mais biso tozozela ya fuola simande biso topesa moto na moto akanisa la ndenge na ye conseil na kopesa to tika politique à chaise vie oyo biso komona ko décourager te moto na misala nyonso na ko kuta moto lobelia ko décourager te moto alingi na ye kopesa tika ya pesa
soki yo omoni ke yo sokona nzela na yo otika me ya kona bato na ye oyo batonaka ye elesele osisi mpona kopataka apitaka mobisa. Amen. Amen. Bembanza Congo, Angola. Du